Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Tala, ye auti kozwa vaccin na ye mpona kota awa. Ezalaki matata. Bino mo botala médecin ya ba, donc esika ya bamédecin ya bambwa, ndenge eza propre. Mboka na biso Congo, eske kozala boye? Mawa. Ayipa médecin e nala azobanga. Sie ist am Zittern. Suka, tala, nala ayepa médecin na bango. Bonsoir, bonsoir à la famille. Mama Bijou naye kaka koprésenter bino salon na biso ya sika na appartement oyo tobengaka appartement numéro 1. Bandeko oyo bosi bokende kuna, bovanda kuna, en tout cas tosaleli bino surprise. Tochangeli bino bakiti, bakiti normal, badivan tochange mpe salle à manger epa na biso nde mosala. Donc mosala ezokende nango malamu. Mama Nadine, wumela, wumela. Botala salon na biso ndenge tochange bakiti, tochangeli bino mpe salle à manger. Ndako oyo bozomona ezali chambre, salon, cuisine. Ekomaka mpe deux chambre, salon, cuisine. Benga ngai osala réservation ya appartement numéro 1, okozala jamais déçu. Merci.